kati aolanda biso. Crispin. Crispin Lenga. Crispin Lenga. Motema mama Fleuris. Motema ya mama Fleuris. Na États-Unis. Na États-Unis. Tosabone biso nyonso awa. Na chaîne na biso ya kitoko. Couleur d'origine. Couleur d'origine. Eh, formidable. Couleur d'origine TV. Makambo ya lumière, seke makambo monde entier, makambo partout. So olingi ozwa bainformation sire ya bastar na bino, so bolingi bomona bastar na bino na ndenge ya bien, babi basololaka kitoko, awa bapolémique oo ezalaka te. Information sire et puis source, Couleur d'origine TV. Seke eza makambo ya lumière, seke eza makambo ya paysage, seke eza makambo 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 ya GDG. Crispin Lenga babi motema ya Fleuris. Boya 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 e boya kotali chaîne na biso ya sika Couleur d'origine TV, boya kotali yelelele Couleur d'origine TV ememeli biso ya sika wowo basiba basiba wowowo basiba. Ah, babi nga mona confirme ngo papa Biotino, autrement dit sniper, babi ke chaîne na biso Couleur d'origine TV toujours formidable. Abonnez-vous massivement na Couleur d'origine. Tango balobi couleur d'origine, yo moko benda bulu beta zwa ba idée, okomona te couleur d'origine eza bora moko ya vrai oyo kotema nango eza te mpo ye atie bango boye mpe akoti na katikati apusi bango. Couleur d'origine TV, abonnez-vous massivement. Mais album na ye akobeta yango awa mpe bokozwa itoki ya otwela awa na Couleur d'origine. Abonnez-vous. Couleur d'origine, couleur d'origine, ba couleur mosusu ezalaka ya pirate, mais oyo eza couleur d'origine. Abonnez-vous massivement. Tala okoti omona eloko mwa rouge ezalaka boye, yaka wana ta osabone, obanda otala sikoyo bagage ya bien, obanda otala bathéâtre ya bien, baémission ya bien, baémission ya sans tabou ya bien, nyonso otala eza bien. Oyo ya bien te awa elekaka te, nyonso elekaka eza bien. Tosabone massivement, awa nde makambo. Ça c'est la couleur d'origine, la couleur d'origine, couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. La couleur d'origine. Ndeka tolobi boss Crispin Lenga, ye nde makambo Couleur d'origine TV. Yango nde makambo. Babi couleur. Couleur d'origine. D'origine. TV. TV. Mitali soko sabole wana te, omona vie nzona te, omona Fally Ipupa te, omona omona Mbalo Sombo te, omona Koffi Olomide te, omona JB Piana te, orate ba Kinshasa. Taka to butu ba tambolaka butu butu. Taka to minuit. To minuit. Mais tokota kota kaka. O o bokeso baka tokota tokota. Tokota. Mbote mingi bandeko basi pe mibali oyo bazwi bozwi libaku ya kokutana lisusu lelo na ye chante mwana kini sans tas de nuances, ange noir, cheval noir, chic man. Comme d'habitude nayebisaka bino ke tosalama na mokili po tosepelaka. Il ne faut pas tozalaka toujours na bamawa. Na cadre ya idéologie tozotambola tambola kaka tolingi su tosepelisa bino. Boss Crispin Lenga avec Couleur d'origine TV. Makambo ya kitoko, tozo évoluer kitoko. Tala niveau naye kokundolela bino artiste oyo azosepelisa mokili. Oyebi na mokili soki oza na makambo ebele ya kosala, sekaka nde mingi mingi na place ya kosilikaka. Du rire est thérapeutique. Et puis il faut kolingaka kozalaka na bonne humeur, parce que la bonne humeur s'engendre, vous savez. Ça se fait comme ça. Zalaka mingi na esengo, sekaka, sepelaka, kozalaka na bakanda te, okodimine mikolo na mokili. Nazotambola tambola, naye kokundola artiste oyo azosepelisa mokili mobimba. Artiste yango azali nani? Azali moko ya bana kini oyo basala misala na degré na quantité, na qualité na bango. Awa toza na kati ya Bumbu, tokutani na artiste oyo na représenter te, ye moko se présenter. Papa, mbote na yo. Ya yo moko pe na ozongisa ko. En tout cas, nasepeli na ndenge nakutani na yo lelo. Ouais, ouais. Loba na yo liloba moko mpona mokili mobimba oyo bazolanda biso na Couleur d'origine TV. Ouais, Couleur d'origine TV, Tintin yeyo. Oyo abetaka ye moko te, abetaka bongo na mbinzo, mais malheureusement bokutani kaka na ngai moko. Lifuni nini ya mabe? Eloko te, osali no mabe te. Tala makambo. Tunanga nini, ndeko? Nini, yaya? Awa tozolanda na mokili mobimba, couleur d'origine, boss Crispin Lenga, Tintin yeyo. Tintin. Ouais. Bon, biso toyebi yo Tintin nsima ya makambo. Mais avant makambo wana eya, yo oyebi nini ezalaki? Betela biso nano historique na yo. Tintin. Artiste Tintin, obanda mosala yango ndenge nini? Nabandi mosala oyo na niveau ya école. Nasimbela yo. Na niveau ya école, na Nchik, ntongo totanga na complexe scolaire Matanzadi, na 6e primaire, nde place na banda mpena kolakisa mosala na nga ti ntango na sisi. Obanda kosala yango ndenge nini na 6e primaire? Bana bayaka classe kotanga. Wana ezali na comédie ya baekole, basérie oyo pene ezalaki olingi mwana alela mba, basérie wana, e basérie moko boyi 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 ya batan wana pena. Donc, mais ti lelo nabengama Tintin, seke mosala kaka nde bato baconfirme, balobi: "Ah, ce type aza so motu te, a Tintin." Yango mpenza nakuma Tintin ti lelo. Tintin cartonné, Tintin par-ci par-là, na Poto partout, na bamboka nyonso, Tintin na Tintin na mbinzo, mpo bazokanisa Tintin aza kaka ye moko te. Tintin aza Tintin e mbinzo. Mais na minute oyo loko okutani sikoyo na nga moko, yango nde sikoyo tozosolola sikoyo idéologie ya Tintin. Bon, nalobi boye, Tintin, yo mpenza so toyebi ke mwana Tintin, mwana classe, osuka na classe nini? Ngai? Oui, moi je suis licencié de bourrique. Ozomona, oh. Tonji te. Ozomona tonji te. Ngai naza licencié de bourrique. Donc ndenge bozomona nga boye, Tintin abandi art na ye banda kala ti lelo, nazo mérité ti lelo naye na conquéra te. Ti lelo moto akokaka kobeta nga te. Nte bon, ngai alobi boye, yo kaka oakoka kobeta yo te, yo kaka so. Ngai naloba, yo avant obanda kosala mosala oyo ya comédie, mpo mosala oyo osala esi esalama na mboka, obandaki kosepela na bapapa lokola banani? Bapapa baza ebele oyo na bandaki kosepela na bango. Moko nani? Ndeti Trio da Sufa. Trio da Sufa. Trio da Sufa ezalaki composé na baacteur nini? Ba ezalaki Danga, Abulangando na Murumba. Ah, voilà, wana lobi ya solo. Merci beaucoup. Ozomona ke ngai naza idéologie ya badescendant, mais soki yo moko ozomona nga, omona ke Tintin se Mangobo. Nga sikoyo nalingi natuna yo bongo mpo na nini nakanisaki olinga koboya ke oyebi Mangobo te. Mangobo c'est Tintin. Donc ndenge omonaka Mangobo, badescendant na bango babiso ye, batintin mbinzo. Biso ye. Na bomwana obanda osepela na bapapa? Na banda osepela na bango mingi, baza ebele. Tobi bon, sala eloko moko Mangobo asala oyo eza na mémoire na yo. Bon, wana baza bakokodikoko, mais soki ya bamangobo te, okoyoka nde le Trio d'Asufa. Bon, neti nini ya le Trio d'Asufa? Abulanga ndo abula isima, tata moko azalaki na kati ya mutuka, nzoka ndeti ntango baza kufuta ye, muyibi moko aza kutala wana. Tata baza kukonte mbongo, ti akotisi na kati ya sakosi, muyibi wana mpe aza kutala. Papa kukamata kamati mbongo, abandi kukende sikoyo po amata na mutuka wana. Bino moko buyibi bamituka oyo ya bura ya diru, ndenge ezalaka mwa bulu yeke, soki oza kumata yango, bandeko kumata babandaki kumata, nzoka nde muyibi deja asalaki papa fenêtre. Kaka ndenge basalaki fenêtre, papa kei na 20e bureau, abandi kokuma nde mama na bana. Mama na bana. Mama na bana. Atala na kati ya sakosi, akotisi luboku na aller tina retour, papa moni terrain vide, azongisi, azongisi, terrain vide. Papa tali boye, amoni deja basalelaki ye fenêtre. Lifuni nini ya mabe, yaya? Kaka ndenge papa amonaki bongo, nzoka nde muyibi wana mpe kota ayibaki porte-monnaie, kukima eza kukima kaka mutuka moko ya basode ye na ilongi ye. Kuniata iniati ye. Babandi kulandela. E luka mikanda, luka dokima. Kaka ndenge babandaki kuluka dokima. Batala boyi bamoni dokima ya monsieur Abula Ngando Abula Isim. Etombe nga mpe esika nazalaki. Telema mwasi akompranaki ke ngai naza deja client na ye. Nayibisi ye mama na bana. Tala makambo nakutani na yango. Mbongo nyonso bafutaki ngai ya dikonti finari isili na kokende. Mama na bana mpe alobi ah, lukule yo mpo ozali na yo mobali na ngai, ngai mpe naza na ngai na eloko ya koloba te. Kaka ndenge bamemaki sango na ndako, bake kokuta mwasi aza kotuta pondu. Umona wapi loboko ibunga monoko eh. Ah, loboko kat ti mwasi aza kotuta pondu wana ngai nazalaki na kari jeff naza komela mwa moko yo moko ozo remarke na osilisa yango te. Félicitation, bobetela papa maboko, bobetela beta maboko, beta maboko. Ozongisi biso mpenza na comédie oyo mutu nyonso a se retrouver. Tintin yeyo. Nalobi boye Tintin, yebisa ngai. Bon, yo sikoyo obandaki kopase na bapapa wana lelo boye, lelo yo moko Tintin, yebisa biso œuvre nini oyo yo Tintin osali mpo bato ozala remarquable boye? Ebele. Neti nini? Nalubaka na ngai yango nga mutu na ye nango Tintin, bino moko boyebi Tintin alobaka na badififrikidikiliki e badififrikidikiliki ya mame nalubaka na ngai yango lifuni nini nasali. Est-ce que eloko alobi eyebani? Eloko alobi oyo na kati ya Kinshasa eyebani? Eyebani Bana, par-ci par-là. bana mike soki bandimi eloko seke ya solo, bobetele maboko. Artiste, ouais. Yo osali eloko oyo ya mokie, nalobaka na ngai yango. Ouais, ouais. Mais ekangi. Pe mikolo nazoya na eloko moko Tintin, moto atika fumbwa na défaut. Oh. Biso tokoda me yo oza na mbongo to okende wapi? Naolukisa musicien wana. Ntango toyokani na yo mbongo nanu osilisi te, yo ozwi nzembo ke koyemba na ndenge na ye. Donc ayembi nzembo na ye. Fabilus. Moto atika fumbwa na defo, ye ake koyemba yango, moto atika rumba na defo. Ngai nayemba yango boye. Biso tokoda me yo oza na mbongo to okende wapi? Tala ba, tala ba, tala ba, tala ba, tala bato baliaka ba malewa cher lokola ba Serge Kalambayi. Ebongo tala bato bakotaka ba malewa ne fiske tolia tutonda lokola biso ba comédien lokola ba misusu. Ebongo tala ngai moto na mesana na ba malewa balabala. Fumbwa naliaki yo na munoko na libumu te. Tika kosumbisa nga na munoko me na libumu te. Tika kosumbisa nga wani eza ba biloko na ngai. Donc nazanga moko. Artiste. Tintin aza ye moko na cadre ya mosala te, mais na cadre na ndenge na bimela. Ta nde sa toza na bumbu. Bumbu bazoyoka Tintin moto azoloba. Papa balansa te caméra ozwa bato ndenge bazotala pe kizengi na bango, les distractions. Nga naza distraction. Mais ndenge naza boye mikolo naza en collaborer, nazolinga nasenga na bakonzi ya mboka basoutenir nga lokola le poète Lutumba est déjà mort. Bo aide ngai, ngai naza na posa nasala debout congolais na Tshiluba. Oh. Bakonzi bo soutenir nga. Nayembi yango déjà ndambu, maintenant nasilisi yango te. Buyuka idée na ngai na debout congolais baluba. Debu mwalu bimpa ini mwalu na iwetu abu mukanji mwalu bimpa imwalu bimpa wetu abu na kati na wana. Bobetela ye maboko s'il vous plaît. Tintin. Yaya. Toye komona lisusu Tintin na ba œuvre na ye na ba compétition ya minene ya mboka na biso, na ba concours moko boye ya makambo toujours ya kozala ya kosepela. Secret eza nini? Secret ko répéter bele, hein? Secret na ngai eza répétition po nazwaka pena temps ya kovanda ya kobule ndeti mikolo naza pe na ba masolo ya histoire du jour. Betela biso na histoire du jour eza ndenge? Mpo na makambo ya ba classe ofele. Papa moko alobi ye lokola ayoki classe ekomi ofele, akotala ba bulletin na ye na ndako, bulletin kaka oyo akomona eza te, yango akobandela. Papa tali diplôme ezali. Atali bulletin 5e ezali. Atali bulletin ya 4e ela. Atali le bulletin de 3e sont là. Atali le bulletin de deuxième, oui, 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 oui. Atali le bulletin de première, non, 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 non. Papa ye kukita tina cinquième primaire, akiti tina troisième, tina deuxième. Bandeko papa ye kusala constant bulletin ya maternelle eza te. Papa lobi te fo abandela maternelle, lokola classe ezofele, ye fo abandela kaka maternelle. Bandeko biso tukomprenaka te, tubanda kusala na papa na musala. Papa kuma kukende kaka chaque ntongo akendaka kaka classe, biso toyebi papa kuma kutanga nzuka nde akoma kobandela tiki kaka ndenge akendaka 11h aye mosala ntongo akei 11h aye mosala bandeko eye kosala kini grand coalition classe esili bakole papa papa abengisi bacamarade biso tokanisaki lukula fete ya malunga toyoka kaka papa zwi micro oyo ndenge bozolia ndenge bozomela natalaki ndenge classe eza ofele fo nabandela nabandelaki nabimi lorient na 3e maternelle bamaster bakatani donc fete esukaki na commune obetele maboko s'il vous plaît artiste oyo aza ndoki tete yaya moto atika fumbwa na defo quand même na, na kinshasa lelo ndenge ozosalela mosala oyebi koza na bato oyo mpo oleki ebele oyebi ebele oyo ya ndeni ko eh, eh, moto oyo yo olobi ntango olobi ebele cela veut dire oza na bato oyo oyebi bakombo na bango makasi neti nani na otange te mpo na ofula ye te yebisa biso mpo toyebaka ke aza na se ya tente kini eza mboka na nga nga bakomedie bana na nga natanga tanga ko atuni atanga atanga eh, tente ayebisa biso oyo ye aleki na kinshasa oyo baza ebele neti nayebi te so natangi na ofula ye me naleki bino oyo aboya ngai yo mpe yaka nabeta seki aza na ye te azali nani nabo otanga ye mpo na ofula ye bon oyebisa biso forme aka couleur nini aza mwindu pembe ah, mais mwa molaye eh, aza mwa mwa taya muyaka muluba ça va tobetela artiste maboko yaka na ye na bapolémique te na baninga bazali eh, mais na comprendre ke oboyi kotanga bakombo na bango eh, c'est pas mauvais mais tintin tant que artiste na mboka na biso qu'est ce que tu penses tant que banigeria toujours na, na domaine ya cinéma baozala na, na mwa pa makasi koleka biso preuve ane touti kosolola na yo toza na artiste monene lokola ismael pour le moment asali visite aza na, na congo awa mais niveau ya comédie to mpe cinéma na biso ekóma na baniveau ya bandeko wana te ezozala problème nini te omoni nga te mutu na bandi nga mpe te mutu na osukisi toza kaka toujours na nsima bavie biso toolanda kaka lokolo ndeti tente abimi na humour me nauti mpe na théâtre naza mpe kaka toujours na kati ya théâtre lelo naza humoriste mais nayebi ke nayebi mpe koprépare pièce nayebi mpe koprépare lisolo na nga mpo lisolo nanu mpo bato bayoka yango faut prépare yango soki eleki na préparation te bakoyoka yango bien te lifuni nini nalobi bon merci tintin nazongi sikoyo na question mosusu mpo owana oyo kuna okimaki eh. biso mais na théâtre ya lelo oza na bato osolaka na bango bien ebele oyo mpena omonaka mpe misala na bango mpena ndenge azosalayoka question nanga ndenge bango basalaka baleki yo eh. Eh, baneti banani oyo basalaka baleki nga eh. te oyo basalaka baleki ngai nga naza na nga nyonso te bon oyo yo bandaki kotanga liboso ezalaki banani kasi nga na otanga oyo yo olobi ti oyo ndenge basalaka mosala na bango baleki yo eh. Eh, ah, oyo ndenge basala misala na bango baleki nga eh. na baavantage lokola bave na biso bafiston saisai bapatron lokola bave na biso ladi phénomène mpo toza na spectacle ya monene oyo eza le 30 le 31 mhm. oui. décembre biso tout baartiste ya toseka lelo toale na réunion na, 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 na père président esobe mpo wana baza baprésident baencadrere donc nga fo tangela nga nde génération ozomona Mpo soki ozomatisa ngo na likolo omona te ke ngai mpe tanga nde bayaya wana bayaya wana oyo oyebi wana na génération oyo bino bobimeli eh. Na génération oyo bino bobimeli bien, eza na ba bacomédien ebele oyo baosala succès. Bon, nani oyo osololaka na ye bien, oyo omoni ke non, en tout cas ye mpena travaillaka bien et puis tokolaboraka bien? Dola Star. Bumbwe bumbwe aza da master na nga. Nani oyo Kizubana tapa ya kotala nga, nga mpe nakendaka kotala ye, aza masa na ngai. Liboto te, tiano mopanzi. Liboto te, eh, ye totie ye mopanzi. Kasi mpo oyo banda oluka no makambo ya bongo. Te, na comprendre ke liboto te, natie ye mopanzi. Tiano mopanzi. Eh, ekolo na libaku, tia bango na mpe mopanzi. Ekolo na libaku, totie bino mopanzi. Eh, na baoyo mpena namona ke tobetana na bango baprepre, eh. Baprepre oyo nga so nasisi bango. Ah, nani opeti yana mopanzi? Nani? Bobetela artiste maboko, s'il vous plaît. Lifuni nini nasali, bozwa yango lisusu, bokende nango. Bon, oyebi ke ngai nakutani Alain Nzai, abengisi nga, oyebi. Alobi nini? Ye Alain Nzai abengisi nga, mais tala dernière prise oyo nga ake okutana nango na ndako ya Alain Nzai. Mwana Alain Nzai ayambi nga, kosilisa ayambi nga, ake atelemi mopanzi, aloba lisusu te. Nga mpe nazelaka tata na bango minute. Alain Nzai abimi, natuni ye: "Alain Nzaya, tala mwana no banda atelemi ayambi nga, aloba lisu te, nayebi te so problème ni nini." Alain Nzaya ake alandeli mwana bien, alandeli ye na coupe, alandeli ye na elamba, alandeli ye na litoi, alandeli ye na makolo. Alain Nzaya amoni remarque me nayuka, aza moto ya mayele, arépondre mwana kaka ndenge alobaka na film ya Nigeria: "Me so omoni mwana atikali kimia se kasumbi awa, nalobi yango ko ozomonaka moto aza intelligent." Obetela artiste maboko, s'il vous plaît. Il faut koencourager bajeune awe. Bon. Tatu yaka, tatu yaka, tatu yaka. Tatu, s'il vous plaît. Oui, oui, tatu ndeti c'est mon ami, c'est mon vieux, c'est mon patron. Ah, uvimbisanga yo. Tatu, mbote. Mbota minga. Oyebi artiste oyo? Bon, oyo izaji muninga na ngai, nayibi ye me matatu kalonzi kufunduka tumujama ntumbe na chinsi tidi ajali kunda tidi munda walokonda. Eh, tente tente, oyebi ndeko oyo? Tatu oyo uzaji kumuna, c'est mon vieux, c'est mon, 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 nayebi te so na kouluba ndeni, c'est mon camarade, c'est mon quartier, c'est mon avenir. Donc babato mpena oyo biso tonyokamaka na bango koto biso ye. Tatu, oyebi ndeko na oyo na lelo oyo na comédie ya Kinshasa, niveau akomi, ezolobela nini? Mpe soki s'il faut pesa ye conseil, oyo aza sur place, okoloba na ye nini? Bon, tente ngai nalobaka na ye kaka bacoup de chapeau, parce que na mabele ya Mankwala, ye nde atelemisaka bendele. Ah, Makwala, na mabele ya Makwala se ye, mais na kati ya mbombo se mwa Tatu Kalonji. Na minute oyo na groupe ye rénové papa na arobase Tatu Kalonji, ye pa ya Chikweji ye. Sikoyo ngai na problème na ngai eza boye: ndeko na yo oyo, s'il faut pesa ye conseil na niveau azosala mosala, okoloba na ye nini? Conseil eza ke amikitisa. Komikitisa nde etombolaka muntu. Tente banda ngai nayiba ye, azelaki mabe na mutu te. Bango nde balukelaka ye makambo. Bango yango banani? Bakomedi ya pamba pamba. Neti nani oyo alukaka tente makambo? Ye moko ayibi bango, nakutanga bango, tokufula bango. Merci Tatu, tozwi yo na nzela, toyambi lelo, toyambi lelo tente, tokontinue na ye. Soki opesa mwa de mabanga to continuer na Tintin. Bon, jibanga na ngai napesi na kadi ekadima mwambila mkonta te tiranta kalme tiso ankawo. Napesi mbote na président na ngai Zorobabela. Tatu kalonji kofondoka jumuja amantombele. Yeyo. Nakobeta mwa lisolo moko basepela. Yango En tout cas prochainement tokoyamba yo Tatu. Ah. Eh, tokozwa contact na yo lelo tozosola lisolo na Tintin. Tokota pena ntina kati. Oui. Toyoka biloko mwa sika aza na yango. Mais tokosepela contact na yo mpo na toyamba yo prochainement. Nasepeti makwasi. Merci. Tintin. Tatu. Eyo. Lekelai wenda mabwesha. Ndikamusomba mwana mbabwesha lekelai. Kadi babenza, kadi babanza. Malu wewe ujua mujibimpa to. Makambo lubi na ngai na taji lwanga na yo. Na taji zala na yo. Zana shindoka. Merci bobetela ba artiste maboko. Omoni. Yo moko omoni? Na namoni. Namoni en tout cas oza bien na baninga na yo. Mais betela nga no numéro moko ya bien nasepela. Numéro moko ya bien. Ah. Donc mamero nyonso ngai na betelo ah yo osepela non te. Non nasepeli te. Ah Nzambe. Merci bandeko. Merci bandeko. Na ndenge bozolanda ngai. Boyibi nini oyo ebimaka na monoko ya mesio oyo? Mais eloko nalingi nayebisa bino, tambola na mokili umuna makambo. Makambo iza kaka na mokili. Mokili isuka kaka na makambo. Tala likambo oyo ngai nakutana nango. Bandeko, lelo na tongo dernier evenement na quartier na biso, bavie na biso balingi bitumba me makasi eza te, bapanzeli te yanke na quartier. Ah, tika bango, tika bango, tika bango, tika bango. Moko abambi boyi bandeko, ivwandi moninga na mbanga esali moninga soni, abamba mosusu boyi lukula amonaki aza deja na avantage, moninga ayibi ye loboko, abamba oyo bayibi ye loboko, abamba lokolo bayibi lokolo, abamba lokolo bayibi lokolo, abamba mutu bakomi kufina ye. Ndenge babandaki kufina ye, baninga sikoyo baoya baotuna ye abandon, abandon. Master wana tali soki alobi aloba wi na monoko akoki komela so ya kufi. Ka ndenge babandaki kufine abandon, abandon, maître amoni mpe ana kota nsima etikali vide, areponda mpe na abandon pui, bato nyonso apoli kata kaka, kata kaka, beta maboko soki ozolanda ngai kaka ndenge ezalaka. Tala ngai namona ba evenement, dernier evenement na quartier na biso. Tala evenement oyo ngai namona epesanga mpasi, tika nao nalela va nabetile bino yango. Nazala na mwasi na moko ya mino ebima modeli neso aza alimbisanga mwasi wana ta toswani tobundi, nalobi lena na posa moto asekisa moninga te, me ya ta koti abimi ka minu ka mwasi ayoki molunge alobi alala na libanda, kolala lari na libanda afiniki liputa minu etikali kaka. Soso amoni minu wana akomoluka ndenge akododela yango. Soso aboyi kokende kododa biloko pa ba voisin, akomolandela kaka minu ya mwasi. Mwasi ndenge alalaki kaka bongo, soso apumbwe abandi kododa minu ya mwasi. Mwasi alamuki akanisi lokola mwana alamuka boye, soso alandela soso maloba ya kozwa moyibi okanisi yango masango to ngube ododa mpo nzala esila. Beta maboko soki ozolanda ngai. Merci. Merci Tintin. Sikoyo nasepeli na sentir mpena ke otravaillaki, opreparaki makambo bien. Bon, Tintin. Na prépara déjà. Prépara déjà. Bon, yebisanga sikoyo. Ba organisation oyo esalami ya bato ya ba théâtre, makambo eza mo ebele. Yo ozondima sélection nini, président nini oyo yo ozondima ya bato ya théâtre ke ye mpenza na place batie ye normal normal? Ah, makambo wana nga nasukuli maboko, nga tuna nonga kaka ba comédie nasekisaka yo, ebotelanga ba mariage, ebotelanga ba relation na nga na ba vie na nga baa na ba mikili, epesanga ba makasi ndeti na ba master na nga ba Landry Zola, epesa ba collaboration na ba mama Yvette Ntsoki na kati ya États-Unis, epesa ba collaboration lokola na ba Levita Mumbanda na kati ya États-Unis, epesa ban collaboration lukula na ba Serge Kalambay na kati ya États-Unis, epesa ban collaboration na lifuni nini nasali eh, eh. Merci artiste. Ebongo ouais, vision na yo mpo na comédie na yo eza nini? Vision na ngai eza nde bosoutenir nga mpo misala eza ebele, makambo eza ebele ya kosala, mais soutien eza te. Soutien eza kaka te oyo bamama balataka, eza soutien oyo mpena ya kosoutenir souci ya artiste. Eza te kaka fo soutenir artiste, bozala ne mwana kote moko to mwana aveni moko te. Biso yeyo badistraction na bino, tosekisaka partout na fete, matanga, école nyonso. Soki obengi biso toyaka, mais à part c'est déjà nous tendons vers la fin. À part okopesa numéro ya contact, à part à part fete oyo toyaka te kosente po ti kolandela makambo na famille na yo na nini, biso tuboyi tuswana. Wana artiste, s'il faut donner numéro déjà, nous tendons vers di boron eh, di ber di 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 ber di bor contact na yo. Eh, nalobaka na ngai yango, oya olobisanga bamakambo mosusu. Numero na ngai nazosala na minute oyo, mpo ozwa ngai na WhatsApp, okomeli ngai na plus 200, code ya mboka na biso 090 3400 243. Merci beaucoup mpona ndenge obakiseli nga. 090 3400 117, 090 3400 117 wana mpo ozwa nga na WhatsApp, mpo ozwa nga mpe na réseau lisoko e na réseaux sociaux, okozwa nga na Tente Kisanola na Facebook. Okozwa nga mpena na Tente Kisanola. So obeti kaka Tente Kisanola, ozwi distraction na yo, tokobanda kosolola mwa baide, mwa baconseil. Mais eloko kaka ngai nalingaki naluba na bamaster na nga, tozala motema malamu. Natali leye na Facebook, vie na biso meteo nyama solo aobele, babwakeli ye mama na mbasu, papa na mbasu te, mama na mbasu. Bino bato bobwakelaka bato bambasu, buzela obwaki mbasu, tozwi kikalungu, tukalingi yango, omona baya baolia mbasu na yo. I bato oyo zela makambo ezosanze, otala nga ti talaka nga lifuni nini. Merci Tete Kisanola. Soki mwa quelque mabanga ezali. Mabanga lisusu nakotondisa, nabwaki bino nyonso boza awa, bana Bumbu, tobeta maboko makasi mpo na bino moko. Sans bino mawa trop. Napesi susu mbote na ngai oyo, oh, DJ Akule Boss Mirador TV, namoni yo Mirador, DJ Mirador, bozalazala. Mbote vraiment na baporo nyonso Maniema. Talaka bino, balobi joyeux anniversaire na mwana na oyo ya ngai akokisi 2 ans. Bambotama elamu, Nzambe abakisa lisusu, apesa makasi mpo nazwi loleki eh. Eh. Mbote na papa Mobengai oyo tozalaki ne a sur le podium. Mbote na ngai na Mbinzo Mayebo, leader na ngai oyo asalaka ke distraction ya mwana na ye e avance. Mbote na bamasa na ngai nyonso oyo oza na Poto, Francis Mapapa Lutadila, Mapapa Lutadila Francis. Boss Crispin Lenga. Boss Crispin Lenga na États-Unis. Basabone na couleur. Bosabone na couleur, couleur d'origine, chaîne moko ya boza bacomédien kitoko, masolo eza ebele. Mais mpo tokabwana bino, so nabeti lisolo oyo te, bobenga nga mabe. Balobaka Maike nakufa na cirrhose de foie, lukuta. Maike na miboma ye moko. O Maikeni, o Maikeni aza mundele, lukuta. Bato nyonso boza na États-Unis, bomba bomba mabe. Maikeni Jackson azalaki muntandu, toyoka bapesa muntandu munderi mpo na Maiken. Kombo ya Maiken Jackson eza na anglais, soki oyoki yango na lingalo bayeye Maiken Jackson na lingala eza minkanu nzaki. Maiken balobaka kufa na cirrhose de foie, lukuta. Maiken amiboma ye moko. Ata mboka oyo Maiken abandaki kovanda na Poto, Las Vegas, ezalaka Las Vegas mpo na anglais. Soki oyoki yango na lingala mpe oregrete kileleki mvemba. Yango mona bakomisa yango las kote ya, le, ya kilele yango eza las kote ya mvemba yango batia Vegas. Balobaka Maiken akufa na cirrhose de foie. Lukuta papa pusa cameraman ozwa yango mpena nalakisa bato eloko eboma Maiken Jackson. Tala Maiken azalaki soki aza kobina wana ayoki nalubaka na ngai yango ah, yaya lifuni nini nasali yaya soki oyoki maiken ayoki instrumentalakatali wana omona bandi kubina takadakadakadendeng takadendeng tendendendende wana maiken aza takadendeng tendendeng okomona bwaki pa akangi ba tala awa eza zolo te abandi osakana nango abandi kofina soki oyoki kaka maikani agangi kaka au ekimi yaka na tumbaku merci beaucoup ouais maître de maître talaka yo namoni mpena ke fibo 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 mare moral mokonzi ya misuni merci na bato nyonso bolandi nga tente yeyo tente yeyo mpo tokabwana bino tikala kimia na bondela balobi toute chose commence par la prière et finit par la prière tobondeli le dieu tout puissant mazembe anglebert papa yo moto obengi mwana mwasi oyo alata soutien te tobengi ye ujana bongo koko oyo alataka soutien te seka aza koko jana o oh, père tala différence osali na biso o oh, le roi tout puissant nabengo na kombo nini yaya nabengo na kombo nini yaya papa yo moto obengi mwasi ya minu ebima la femme dansor yo moto obengi pompi batungolelaka bana na français sile biberon fuenge o oh, seigneur nakumiso na kombo nini o oh, jésus papa papa tala bachinois basali babrosse bapepsoda me bango moko minu epola o oh, seigneur o oh, jesus i love you uchubeu uchube dikosi na ye kimbalambala o oh, dikosi na ye bikebukebu papa tala diference osali na bana gombe na bana ya bumbu opesi bana ya gombe intelligence akolamuka na ntongo aza kosenga mama mbongo na français mama donne-moi 1000 francs pour acheter les beignets mais tala mwana bumbu na ntongo meri piongo comment na pembaso oh seigneur quel partage yaya papa bamindele basali shimboki o oh, shilo bamindele basali shimboki bapesi bakombwa kitoko na kongo okoyamba mopaya eloko akolesa ye eza tosombeli ye moto ya cheval oyambi mopaya transport eza tosombeli ye monte carlo oyambi mopaya ye kotala yo bowuti kotala match match eleki bien osombeli ye super match me tala shimboki ya mundele nayebaka te soki eza ya bamama to ya bapapa okoyoka nkombo ya shimboki maliboro o oh, seigneur biso mpe balobi bakotika te baye kosalela biso shikata soki osangisi yango na maliboro omeli na shikata yeba oluki zemi ya bafumere amen Merci, merci. Je désannonce cette, cette émission avec la joie. Dieu Tutonda, je salue Pasteur Jérémy Mayoukou, Pasteur Alain Mwanza, Pasteur Godé Mpoyi, le président, Pasteur Claude Kabundi Walesa, Tyran Tutonda 150 na Luanda, Trésor Konga Zoebela na Luanda, Yannick Bafuka na New, New Jack na Luanda, Junior Makolo Muyombo na États-Unis, mon boss Crispin Lenga, vraiment mbote mingi, Gaël Tutonda, Daniel Pelepele, Fabien Talakos, Leslie Mangu, John Kumbwesa, Fiston Bongondo, Gentini Ngobila, Franklin Tat. Awa toa na kati ya Bumbu, napesi mbote na bagalois nyonso oyo baolanda biso, napesi mbote na ba na kaya mwashi Naomi à partir ya Jubek, bandeko nyonso baza mokili mobimba Suisse, mbote Switzerland. Ouais. Euh, ndeko na biso olobi merci na bana nyonso bolandi nga bapapa bayaya soki esengo ezali beta moninga aza pemeno mbata tosuki na biso Crispin Crispin Lenga. Crispin Lenga. Motema mama Fleuris. Motema ya mama Fleuris. Na États-Unis. Na États-Unis tosabone biso nyonso awa na chaîne na biso ya kitoko. Couleur d'origine. Couleur d'origine eh, formidable. Couleur d'origine TV. Makambo ya lumière seke makambo monde entier makambo partout. So olingi ozwa bainformation sire ya bastar na bino so bolingi bomona bastar na bino na ndenge ya bien babi basololaka kitoko awa makambo ya polémique oo ezalaka te information sire et puis source couleur d'origine tv euh, seke eza makambo ya lumière seke eza makambo ya paysage seke eza makambo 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 ya gdg Crispin Lenga babi motema ya Fleuris. Boya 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 e boya kotali chaîne na biso ya sika couleur d'origine TV boya kotali yelelele couleur d'origine TV ememeli biso ya sika wowo basiba basiba wowowo basiba ah, babi nga mona confirme yango papa Gueltine autrement dit sniper babi ke chaîne na biso couleur d'origine TV toujours formidable. Abonnez-vous massivement na couleur d'origine. Tango balobi couleur d'origine, yo moko benda bulu beta zwa ba idée, okomona te couleur d'origine eza bora moko ya vrai oyo ekotema na yango eza te mpo ye atie bango boye mpe akoti na katikati apusi bango couleur d'origine tv abonnez-vous massivement mais album na ye akobeta yango awa mpe bokozwa itoki ya otwela awa na couleur d'origine abonnez-vous. Couleur d'origine couleur d'origine bacouleur mosusu ezalaka ya pirate mais oyo eza couleur d'origine. Abonnez-vous massivement. Tala okoti omona eloko mwa rouge ezalaka boye yaka wana ta osabone obanda otala sikoyo bagage ya bien obanda otala batheatre ya bien baémission ya bien baémission ya santabu ya bien nyonso otala eza bien oyo ya bien te awa elekaka te nyonso elekaka eza bien tosabone massivement awa nde makambo. Ça c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine, couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. La couleur d'origine. Ndeka tolobi boss Crispin Lenga ye nde makambo couleur d'origine TV yango nde makambo babi couleur couleur d'origine d'origine TV TV mitali yo soki osabone wana te omona vie nzona te omona Fally Ipupa te omona omona Mbalo Sombo te omona Koffi Olomide te omona JB Piana te orate mama Kinshasa taka toa butu ba batambolaka butu butu taro toa minuit toa minuit mais tokotakota kaka oyo bokesi baka tokota tokota.